programme musical. Émission d'Ingambote 1. Audio digital M. Mbote na bande konyoso bozomi na Afrique, na Amérique, na Asie, na Océanie, pe na Europe. Émission d'Ingambote 1 oyo azali koloba ezali ndeko na bino Papi Mavuzi na France na Paris. Programme musical. Bande konangai lelo oyo tokolobela artiste moko moyembi leki na biso ndeko na biso azali koyemba kitoko lelo tokolobela ye ekozala malamu mingi. Papa mama na programme musical émission d'Ingambote 1 ezali pona ko promouvoir ba artiste ekozala ozali musicien chrétien to oyemba ka gospel to oyemba ka banzembo na yo olingi basalela yo mwa publicité mwa promouvoir yo en tout cas o contacter Papi Mavuzi na France na Paris na émission d'Ingambote 1 ezali kaka ko komela ngai na Facebook comment d'Ingambote o komeli ngai ekozala malamu mingi. Ekonangai leki oyo na kombo ya Africa Jazz di Bazola esengeli koyeba abandaki ndule na ye na Kwilungongo alobi na age ya 10 ans ndenge balobaka mutu akolia na motoki na ye abetaki pe na moba groupe ya mike mike kuna na Congo Central na age kaka wana ndekonangai yoyebi kaka evolution ndenge ezalaka na courage na ye na botosi nyonso après akendaki na Kinshasa. Kuna na Kinshasa alobi abetaki na age ya 7 ans non asalai kuna 7 ans s'il vous plaît na defin mangwaou maître pai papa na biso oyo atika biso pe asonam en tout cas Africa Jazz di Bazola ayembaka epai na ye en tout cas grâce na ya defin mangwaou maître pai Africa Jazz en tout cas alobi azoki moba experience moko makasi kuna bakendaka pe tournoi na Lubumbashi kozonga na bango na Kinshasa defin papa mangwaou azonga kana poto ayaki ko umela awa lokola ayaki ko umela ye Africa Jazz en tout cas akomaki koyemba lisusu epai ya vie marai marai papa ya bebe tanda kuna susu azwaki susu mwa experience plus tard ndeko nangai alobi abetaki mwandambu pe na vie di Dieu Masela omoni soki mutu lelo oyo obetaki awa na orchestre oyo okepi na orchestre wana okepi kuna mutu abakisaka toujours mwandambu experience ndenge ezalaka malembe malembe. Après plus tard ne konangai akotaki na Angola kuna abeti mingi carrière solo abeti pe na moba orchestre ndambo kuna na ba musicien mususu pe ayebani na bango en tout cas akutanaki pe na ingénieur Ruben Mandala Riche l'homme du moment en tout cas a enregistré ki moba nzembo na ye alobi soko tali na YouTube azana 3 vidéos oyo achaki kuna soko komika ka Africa Jazz aza kosenga na batu basa bone na chaîne na yekuna ekozala malamu mingi ndiko nangai makambo ya miziki tangu ibandaka na kanisi batu mususu na area kala babandai ko loba msala miziki za msala bavuayu za msala moko ya mabe melelo oyo tozali komona pe ba musicien oyo pe bazana na discipline mingi pe ba évoluer ndiko nangai alors Africa Jazz alobi en tout cas ye miziki na ye eza na makila azali kosenga na ba producteur na batu oyo nyonso bazana mwa ba moyen ba produire ye ba pesa ye maboko de près ou de loin ba pesa pe ba conseil ndenge nini akoki ko améliorer musique na ye aza kosenga penza bosunga ye na ndambu wana ba conseil na bino eza très important alors alobi soki bolingi bobenga ye boko bengi na numéro oyo na 00244 oyo ezali code kuna ya Angola do 941 72 17 21 kombo na ye Africa Jazz di Bazola alobi pe Papi Mavuzi opesala ngai mbote na bavie na ngai oyo vie Xavier Lungwana na Allemagne oyo pe ayembelaki nzembo oyo nzembo eza kobeta ndeko na ngai pe bopesa mbote na vie Gelu Major na Irlande apesi mbote na vie Mitterrand Orlando Solution na Luanda apesi pe mbote na papa senateur Paulo Tudi Lujui Finoir kuna na Luanda pe apesi mbote na ba musicien nyonso ya Angola pe ba musicien nyonso ya RDC partout na mokili mobimba apesi bino mbote ndeko na ngai esengeli koyeba pe Africa Jazz ye mutu
abwaka ki na mwa morsomo ko na kati ya nzembo na ye na kanisi boyoka ki mwa morsomo ko abwaka ki Papi Mavuzi émission Dingambo T1 Facebook et YouTube donc ye mutupe abwaka ki ndambo ya loye ya mwa morso na boyoka ki wana Alobina pesa pembo te na bana nyoso ya Kwilungongo pe bana nyoso ya Angola de Kabinda au Kunene pe bana nyoso ya RDC Antuka bande konangai ekozala malamu mingi to pesa leki na biso maboko poete akende na liboso na musala na ye oyaponi ya miziki Mutu na mutu azali na musala na ye Na yango na tike bino tambo yoka wanzembo na yeti na suka Emission Dingambo T1 oyo auti koloba ezande konabino Papi Mavuzi na France na Paris Audio Digital F Programme musical Yemba bayoka yo pe bandima yo Domi kilanda moko mundele Jidel leko Nosolo kongolo Genanga Anto Flash Inonyo son agence Alpha Bambote Olivier Poliusi Bandeko Africa Jazz alobili susu Mutunyoso oyo akosepela na ye ayo kwa mwali banga na ye Ndengi sala kaka esengili kaka ubenga ye kaka na memi numero o na utiko pesa bino wana Akubwaka kombo na yo paskaza tujo na studio azo sala susu banzembo mususu Na engineer Ruben Mandala Rich na Luanda Aristotle tonadio ya makarim kumfuta Mama na DC na sagesse Na kanisi botozali kolanda nzembo ya leki na biso Africa Jazz Dibazola Musicien na kati ya Angola na Luanda Alors Africa Jazz to souhaite yo boni karriere Kende liboso na ba nzembo na yo Yemba toujours ba nzembo ya bien opesa batu ba conseil Kuzala malamu mingi Bengela nga mira sala perle Asala na ngonga na ye Fonde mikta izone ya nzambe Generation planes de star Oye Petit nangai Jack Bauer Henrik Ndongabi Emission 24h de star Papi Mavuzi Emission Ndingambote Facebook, Whatsapp, Youtube Na Paris Fie bonampaka Programme musical émission Dingambo T1 audio digital M Papi Mavuzi na France na Paris Yemba bayoka yo pe bandi mayo Africa Jazz di Bazola Musicien di Moma Merci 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 Bye bye Angel Mpaka Motema ya Mustafa Kanza Docteur